Motema mabe, tozokende kotongena nani? Mige ngale na ye poto. Kofi ando osolisa Mige te na ye. Mige yango alandanga nde zela na expliquer yo. C'est grâce à nga ke Mige, Kofi akoma grâce. Motema mabe. Mige Niema aleka na TV, alobaki Kofi abenga ye, ayebisa ye ke koyambaka petu wana te. Merveille ozoyambe mpo wa nini? Ayebisanga yango te. Mais je te jure, so nakoti na mapini nga. Mige Niema, c'est mon petit que j'aime bien. Mais alobi atongaka bato na Kofi. Ah mama, ngai lia naleka émission na ye, bato bata émission mo naleka na wuta po lia na ye poto nata bajaune zone na banda oleka pa na ye. Mige ya alanda biso bila toyaka na nini na Tour Eiffel, ayandi toye tosali programme, naleki na fauteuil jaune na ye. Kofi atali yango, abengi Mige na Era. Mama na tuna, tuna ata Era abituna na Mige wana na Era wana oyambelaka bango nini, ocomprendre? Abi Merveille na Era. Eh, Merveille abengi Mige, Merveille na Era wana nayebi te so bakoma kokoze siko série wana nayebi. Mige abengi nga, abi meta vie na auti obenga nga bobo, yo oza motu. Mige abengi yo? Abengi nga te. Mais Mige agiré lelo, abi atonga bato na Kofi te. Azobanga, eza kaka mope bongo eza olobani aosi innocent, azobanga vera mbalongo ya sponsor na ye. Azobanga te, aobangaki asopa Kofi. Oh, toi, Kofi nazaka sponsor ya Mige. Kasi tele ya Kofi abeti bongo. Mige ayebisi nga: "O non, père, koloba ngo na TV te." Na ye so nasala émission akomo oyambanga kaka na keteti so verambo asali bongo, laka uti poto aye abengisi Mige, ake okabele mbongo ta. Kofi Olomide ondima afutaka soki 1500 so 1700 pa Mige na biloko nini ya publicité molongo elekaka wana. Afuta Mige 1700 par? Anda ofuta, nayebi te so akata konta wana, comprendre? Donc c'est à dire que faut comprendre, eza nango mpe folar, comprendre? Po balao nga na Mige bakabela. Mais eza mpona non folar, mais ça base de quoi? C'est ça. Na Molière kuta kopesa bongo te. Donc c'est à dire ata na RTN sa déclaré kuta apesa bongo na contre maître mwana nga dana moja verambo aboya kofuta tant de leader o tenga na kofuta yango te na contre maître. Verambo ata kopasa alinga te, loba kabela, mais apesa alinga kopasa. Mais sikoyo pa Mige, parce que amonaki nga bediago yango nabenga echelo tout puissant, nayaki na plaqué arme nga na général oyo na braka mokonzi. Mais pourquoi braquage esalama? Parce que mokonzi azocomprendre ke trône ekei, trône wana ekei kaka pa mwana na ye. Naotalaka or eza avantage na biso parce que mokonzi alingi asala système nga na braquer bediago, nalandi ve nanga Fali. Donc mpo nazonga sikoyo na eloko wana, vie Ramboler amoni bongo, akepa Mige, aye po tabengisi Mige, abengi te tokutana na vie awa, apesi nga mbongo ta bazali na kumase. Apesi nga la otala boye na boye. Mige nga na tuna na Gautier Mascotte tosauva evi. Oui, Kofi alinga aleka na émission na ye. Ya Mige? Ya Mige. Azobenga vraiment nga mo fona aleka na fauteuil jaune wana, fona aleka ndenge abengi Mombele aleka pamo ndenge nga naleki. Ah bon? Mombele kaka émission mo naleti, nalataki jaune, nabimisa pièce wana eza maîtresse. Verambo atali yango, abengi Mombele: "Alo, alo." Akati asali programme ne vraiment nga no fo oyamba ngai, ombwana sofa beto Verambo abeta bajournaliste ebele ora. Lelo napesi Ado Yure mbote, excellence. Bato bazwa anecdote. J'aime trop Ado, place à Ali, azwa yango na rigueur te, c'est mon frère. Ado Yure, je te salue, mais je vais dire une chose et VOP. Je préfère naloba yango. Ado, tu te souviens quand j'étais à Kinshasa, j'étais avec Kofi Olomide. Nakenda guerre na yo parce que bando oyamba bato ya Quartier Latin to balongwa mpo babetaka contre Kofi, mpo babetaka Kofi. Ngai na yo naleka, nabenga jour mosusu tokutana no, oyebiki nanga na car, oyeba yango ti na car yo telemi na arrêt na jeep, problème te. Kofi lere azongeli koya poto, ase racheté, amobenga Do mpo Kofi so alinga. Kofi avait des antécédents avec Kofi, c'est toi Mige Niema, je sais pas, c'est toi Mige. Kofi Kofi aolingi na amour vrai te parce que Mige ando finga Zobozi, ando finga Kofi pa na yo. Mige, tu es conscient? D'accord. Si Dieu t'a épargné, parce que Nzambe alingaka yo mpe, parce que Zobozi mpe akufa na makambo na ye, nakocharge Kofi te, eza makambo ne. Mais Kofi était mécontent, il était mécontent de vous. Et Mige, naopesa lecture nga na grand maître, oyebi spiritas nani oyo Ado Yure. Kofi akomo oyamba ye et plutôt akomo oyamba Kofi, bakomo okoze lia Kofi aye na poto. Tala geste ya liboso asala Do, première émission ye na Do, première émission na plateau oyo Ado ayambelaka bato, achange, changement d'aura, achange ekiti. Ya ovanda wana, nga na vandi awa banda na ti lelo, yokaka Do ndenge azali liboso. Chance, Ado ase sauva, akoma na ambassadeur culturel, atika mambo ya musique, donc ayaki akitise. Vous venez de reconnaître Merveille Rambo qui parlait de l'affaire qui fait l'actualité na musique na biso, likambo ya songi songi ya Mige Nyama. D'abord, on a trois personnes. La première personne, on a Koffi Olomide. Dans une émission déjà passée, je parlais de Koffi Olomide. La personne Yemoko. Maintenant, je vais parler de Koffi Olomide, Migeniama, na Félix Wazekwa. Déjà, nous reprochons à Koffi Olomide caractère vis-à-vis na ba artiste musicien nyonso. Nayebaka adage moko boye, bravo le caméraman na biso alobaki: est ce que soki place moko bato bazali kosieta mingi, faute eza ya bato to faute eza ya place wana nde bazobongisa te? Koffi Olomide a toujours eu de problème na ba artiste musicien nyonso. Nous déplorons les comportements de Koffi Olomide vis-à-vis na ba artiste musicien bazali ba collègue na ye. Soki moko alobi Koffi Olomide azali mabe, peut-être nous pouvons comprendre que Koffi Olomide interprétation ezalaki malamu te. Mais 2, 3, 4, 5 personnes m'ont reproché toujours la même chose na Koffi Olomide. Moi, je demanderais à Koffi Olomide, balobaka mwana muke, abetaka mbonda bakolo pe babinaka. Par rapport à l'expérience, peut tozwi pa bandeko mosusu, pa bene mosusu, on peut comprendre que lelo Koffi Olomide doit se mettre dans la place d'une légende, dans la peau d'une légende. Est-ce que lelo tokoki komona Koffi Olomide se comporter le rôle loko akanza te? Koffi Olomide se comportait le rôle à Youssou ne se comporte pas. Pourquoi Koffi Olomide est toujours dans de bavures, toujours dans de polémiques, toujours dans des choses qui est hors musical? Il est pas allé à tort, accusé à tort toujours na makambo nyonso elekaka. Na part ya Mige Nyama, moi personnellement, je dis Mige Nyama n'a pas tort. Est-ce que ceux qui Koffi Olomide l'appel de nous devons d'abord connaître bazalaka na ba relation na Mige Nyama étant que journaliste et eux artiste et musicien. Mige Nyama toyebi d'abord lisolo babane Koffi Olomide abengelaki te. Par exemple, supposons biso na bino tosala analyse wana, eza libre commentaire, boza mpe na avis na bino bo émettre na se. Mige Nyama babinge par rapport pour na promotion, indirectement kombo ya Félix Wazekwa ekoti, babandi kotonga Félix. Le propos tenu ezalaki ya Koffi Olomide. On ne sait pas ce que Mige Nyama alobaki, mais oyo barapportaki na Félix Tshisekedi, Félix Wazekwa plutôt, excusez-moi, ezalaki ba propos plus ya Koffi Olomide abandaki kolobaki machin machin. Déjà boyebi yango. Moi, je vois accuser Mige Nyama de songi songi, moi je dis c'est vraiment à tort. Lelo toloba vérité moko, qu'on se le dise la vérité, nani yango atongaka motu te na mokili oyo? On parle toujours de gens derrière leur dos. Si seulement toyebaka nyonso bato babetaka mpo na biso, si seulement toyebaka oyo nyonso ba camarade na biso balobaka mpo na biso, des fois là mosusu on ne sera jamais ami avec personne dans le monde. Mige Nyama ayambaki appel à Koffi Olomide étant que Koffi Olomide aîné na ye, artiste musicien, bayebi makambo bosolora. Koffi Olomide nde moto akotisi songi songi, mafinga, licholi na lisolo wana. Mige Nyama n'a rien à voir na likambo wana. Ye ayambaki kaka appel, Koffi Olomide bandi kotiola moninga ne. Si seulement si ezali ya solo de la part de Félix Wazekwa, soki oyebi ke ndeko na yo bosololaka bien, bozalaki na ba rancune bate ebele, eloko moko ekoti ya bien te, pourquoi pas koluka kobongisa yango à l'amiable? Peut-être komema yango mpe na TV te, parce que batongaki yo en dehors TV. Il fallait résoudre mpe likambo en dehors TV, ne pas l'amener à la télé. Pourquoi? Bato bayebaki tobongisi, bopesa exemple na ba Fabregas, na ba Deplick. Il fallait botikala kaka na image wana ya bato babongisi. Mais yo moko en soi ose méfia, omibenda, ose retira vers Koffi Olomide, mais bosololaka na bino kaka bien. Bato bamonaka e Félix bazala bango bien na Koffi, mais yo moko nso oyebi ke moto azali moto akopesa confiance te, atongaka nga. Mais lelo komema yango so na contexte wana ya rancune publiquement, bato bayebake bolobanaka lisusu te, mais bauti kobongisa kala mingi te, impression nini bopesi? Exemple nini bopesi na génération ezali koya? C'est que bopesi mpe chance na Fabregas na Deplick bakabona na bango mpe baza na bango mpe ba inséparable te. Toluka tozala ba exemple, parce que tozali bato oyo tozali koteya population. Ebele bazali lobi nango na besoin bazala ba Koffi Olomide, ba Félix ya lobi. Exemple nini bozali koteya na génération future? Nous devons léguer des bonnes choses de valeur sûre et fiable pour la génération qui vient derrière nous. À une prochaine émission. Dan Mosengo était à la présentation. Merci, bravo pour ce travail bien abattu.